Bonsoir, bonsoir Bandeko, bonsoir na PC Bandeko, nous sommes Hollande et na PC Binomboti. Ba Congolais ou ya Félix, botalanga bien, botalanga bien. Bino ba fana quit, bino ba Taliban, nga Ernest, nga Ernest. Il y a, je crois, il y a au moins 30 minutes, un connu moro boye a sali le numéro privé na numéro nanga benginga. Depuis hier, j'ai remarqué pendant que na direct. A bien un appel inconnu, mais j'avais rejeté. Maintenant, là, a bien un appel inconnu pour essayer de m'intimider. Oh, bon, finga Félix, t'as là, bino ba Taliban. On a quoi, on a un lien, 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 ok, on a un vrai mobali, ok. Bino ba Taliban, bino ba ta Félix, bo saka na Congo. On a besoin na poto ako, na déchiré. Enga mona na sala 17 na bengi mbila penda ya ko kangai na bomi munda maboko. Et na tchamno mise en garde, ba komedi bo sala na mboka wana. So ba juste o kumi sa bino. Wa za mbaliko, a luka na na presta na reine. On a rejoyé. Muta Félix wana ko zwena maboko na ngai botama mabona ngezali bomoniti ezala ba cicatrice bomoni mabona ngezali ti onga na ko zwaya na potoko na odeshire enga mona obenga mbila ba aventure fe sa sala mboka na soki bino sala no place parce bozoli a mbongo na eko ne pense pas que tous les congolais sont d'accord surtout ngai na lo ba mne Ernest na sala na plaisir ti na sala makamu na plaisir ti na kana ko lekana nyoka ndo bomona nga Talibongana okwe ané en France à place Nazaliao. Hein? C'est facile de appeler sur le téléphone, hein? C'est facile. Yako lukanga place Nazana Rennes, yako lukanga na fois na Rennes, yako lukanga. Talibongana ozoin na ko pasolo na maboko, na pasolo na maboko. OK. Ozo benga rap na numéro appel inconnu, pour na yo manga nga ba timila ngai. Ba sikona banga liwa. Liwa pour na ngai repos. Ok, si on a Koufiko, a qui se reposer, donc, ba tracassera bouzo, ba atik yango da kene ko pema. Tant libongo na osimye na mabogo na ngako, il va dire ereng na sala ki ono tumo na garso wana. Ba beti so bosa na Kongo, bosa la ngokuna, loko ba kino ba lingo reagir, te, ya problem na ngana na miki. Onga na ozwe na poto, nga mone na benga mila, bo ya na bomi mutu na maboko. Na lobiga ane wana, kusuki ya wana. Zobo benga na limeore nkoni, benga nga lisusu. Deja na sinale ba kolegi nga, na zan hotel de police, bota lati. Hotel de police ale, na omona ba kolegi, na anaye sabon ke, soki na bomi mutuko, boya ozo amba la moro. Et je vais aller me reposer. Ba nga bata ba français, ils vont continuer les études en la France, mais yo na obomo na maboko. Na esi mnoga nengwa, merci.